Hello, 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 bonsoir, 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 bonjour, ça dépend ya oyo video ya ndeko na bino Mimi Selunga ekokuta bino bandeko na ngai vraiment ya bolingo makasi na pesi bino balosako na bino na pesi bino bambote pe na souhaite bino eyenga malamu elongo na nkolo Yesu Masiya bandeko na nga vraiment na sepela ata na liboso na bino nga ndeko na bino Mimi Selunga mwana bato ya Nzambe vraiment na sepela makasi ta na liboso na bino bandeko poto solola tozwa mwa mateya pete na pa ya mama Mimi Selunga television na pa ya ndeko na bino mwana na bino leki na bino bandeko vraiment na sepela kako ya liboso na bino boye babata nango na saka ba video nanga na saka mingi ba jeudi na saka mingi ba dimanche na temps oyo mikolo nzamba pesi biso eza wana na olanda osala tuna zala na horaire wana po balandi oyo bolandaka ndeko na bino Mimi Selunga television bobunga te bozala kaka wana branché boyebi ke bozala branché so boyebi ke Mimi Selunga akosala video na ye boyebi kasaka jeudi asaka ba dimanche moko pe soki na lingi na sala na ba miko mususu bokoyeba kaka wana vraiment ekozala malamu makasi mikolo bomesana na jeudi dimanche ekosala bien vraiment makasi bandeko na nga na ye liboso na bino na yebike bino nyonso bozo passe ba dimanche kitoko elongo na nkolo Yesu Masiya nga na libota touti kosambela Nzambe touti kopesa ye merci kozongisa matondi po ete ye abateli biso vraiment na yebike bino pe meme bokendaki eglize te eglize ya liboso ezali motema ya moto bandeko nayebi ke bozo passe ba journée kitoko makasi elongo na nkolo Yesu Masiya ndeko na nga nano s'abonner te s'abonner déjà na chaîne ya mwana bato ya Nzambe s'abonner makasi s'abonner Nzamba lola kopambola yo nazo yebisa bino bandeko na nga moto nyonso akotsa abonnement na ye awa na chaîne ya Mimi Selunga Nzambe na nga oyo nasambelaka oyo nalobaka mwana bato ya Nzambe tala soko oza na papa za riche yo pe mwana oza na riche oza riche donc bandeko na nga bozanga te kosabone kokomante pe kolike video ya ndeko na bino Mimi Selunga ekopambola Nzambe na biso makasi bandeko lelo na ye liboso na bino vraiment na ye liboso na bino tosolola na kokota lelo mwa moke bible mingi po Mimi Selunga même ake gauche même ake droite mais donc aza kaka moto kaka oyo motema mona ezolobaka foloba eloko oyo donc aza mingi na makambo ya Nzambe toza wana ba actualité totalaka yango kande na sabino Mimi Selunga aza wana chaîne na ye alobelaka actualité soki asepeli alobela yango akolobelaka yango soki pamoni azape azapaka yango na tozo tambola selo Saint-Esprit soki molimo na Nzambe ekambi vraiment bike lobela likambo motema ezo tuta po mingi balobaka bango ka balobaka Nzambe alobeli bango wi ndeko na Nzambe alobelaka bana na ye soki oyo kaka mongongo ya Nzambe te sambela makasi sambela vraiment sambela po obanda koyoka mongongo ya Nzambe ngai po na nga na yebike Nzambe alobelaka nga lokola naza mwana Nzambe na koyeko bateke diable alobelaki nga non parce que lelo tozoloba toyekoli mwa muke na église touti toyekoli vraiment en tout cas prédication lelo ezaki kitoko makasi ezalaki vraiment kitoko makasi nga pe na sepeli na partager na bandeko parce que semaine o déjà na lobaki na ko partager mingi bible to kotanga na biso na mukanda ya Ezekiel toza mingi na Ezekiel 18 kuna nde vraiment esika makambo ezali lokola naza na posa po ngai ba mateya na ngai kendaka na conseil nzela moko yango na sepeli na ya pe na bandeko na nga oyo nga na zone église muke na baksa na oyo Nzambe na nga apesi ngai na o apesaki nga déjà semaine to banda pona lobela bino lelo vraiment yango wana na ye to partager ensemble bandeko na nga Mimi Selunga bomesana na ye na koko yaka nde na bi actualité boye na bwaki boye mais vraiment naza toujours wana parce que Nzamba benga ngai pona mateya ya pete ba conseil wana nde eza vraiment nzela chemin ya Mimi Selunga TV bandeko na ngai na koyebisa Nzambe merci wana tanto otanga maloba na Nzambe batangaka maloba na ye pamba boye te
nasenga kaka nzambe mwa libondeli ya moke ameka kokamba ngai nakambama nga moko te me nakambama vraimen na molimo mosantu nde elobela biso kati na video oyo, pamba te video oyo ekende kosala mosala epai ya mutu moko, ekende kolobela mutu moko selon makambo oyo tokoloba. Tobondeli paske nzambe bakendaka na ye na vitesi te, nyonso tosengaka toyebisaka nzambe, surtout soki tokotanga Bible. Vraiment nga nasepelaka na banda émission elongo na Nkolo Yesu. Papa nzambe natondi yo nakomisi yo mpona bolamu mpe bolingo na yo, zwa lokumu mpe nkembo masanjoli ezonge epai na yo. Seigneur, merci na dimanche mpe na mokolo kitoko opesi biso. Yawe yo lobi na biso to evangelize kombo na yo. Eza na moto moko aza musika oyo ayokaka kombo na yo te, ayebi yo te. Yo lobi na nzela na biso yo kosala, olobi na nzela na biso yo koloba, yango nga na ye kosolola na mwana na yo moko oyo akoki kokutana na ka oyo ya mateya oyo pesinga. Zala na ngai, ezala ngai te, na teya bato kufa te, me na teya liloba na nzambe, pamba te toko vivre na liloba na nzambe nyonso ekoleka, me eloko moko te kotikala awa na mokili, eza kaka liloba na nzambe nde kotikala. Nga na pona nzela na yo, obenga ngai naza mowumbu na yo papa. Yango natiki nyonso na maboko na yo, bandeli kino suka émission na biso papa, tika ete ozala na biso. Fongola bandeko nanga bakolanda nga matoi pe bazala na miso ya molimo pe matoi ya comprendre o nini ndeko na bango alingi koloba. Merci Seigneur Jésus Christ, lokumu pe nkembo masanjo lezonge epai na yo. Merci, amen. Amen bandeko, amen, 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 amen. Vraiment nzambe aza malamu, nzambe aza bolingo, kaka nde nayebisaka bino mingi babenga nga mama pasteur, mingi babengaka nga mama diaconesse, mingi babengaka nga soki mama prophétesse. Nzambe aza lokumu. Liboso nzambe kaka moto ayebi, me nga naza na nga moto pamba, naza kaka mwana bato ya nzambe, naza na nga na gradi moko te, naza na nga te soki mama pasteur o bobengaka ngai. Nzambe nde moto ayebi nini akosalaka epai ya bana na ye lobi. Soko oza mobengami ata mokili etelemeli yo, moto akoka ko empêcher eloko nzambe atakati na yo azate. Nzambe aza nzambe, soka bengi abengaka biso banda bomwana avant tia biso na mabumba ba mama yesa yebaka na kotia mosali na nga. Donc toza basali na nzambe, ozala na titre, ozala na titre te, yeba esika ozali ozaka mwana na nzambe. Soko oza na posa o prêcher eza na bandeko ebele, eza na elenge moko ya ba jeune mama lokola ngai azotambola mabe, me mama Mimi Sita soka akutami na chaîne ya Mimi Selunga, amoni ndenge Mimi Selunga atei mwa eloko ya mokie, akoki pe koloba ke pona nini tenga pe na landa nzela. C'est ça tozoko evangeliser kombo ya nzambe. Nyonso ekoleka bandeko, YouTube ekoleka, masolo ya bato ekoleka, makambo nyonso ezoboma biso awa ekoleka nango, ekoleka ndenga na elobaka, ekoleka nyonso ekoleka. Liloba na nzambe kaka se tokotika bobele na eloko moko eza liloba na nzambe. Masolo ekoleka, ba vie privée ya bato toyaka kobetaka kotala na ba video na biso pona tozwa ba view ekoleka, me liloba na nzambe ekotikala koleka soki mokete. Yango mama Mimi Selunga aza vraiment motinda mi ya Nkolo na yaka na ye, soki analyse, soki mateya, soki conseil. Vraiment bandeko toyokana. Bandeko lelo nasepelaki totanga na mokanda ya Ezekiel. Tozotanga na Ezekiel, eza vraiment molai, me nzambe akosunga biso toyebi ndenge nini toko melango. Naza na mokanda ya biso Ezekiel 18. Tokene Ezekiel 18. Na Ezekiel 18 bandeko na ngai. Nzambe alobi na biso makambo, eza na makambo ebele o Seigneur Jésus o nzambe alobai na biso na kati na mokanda o Ezekiel 18 o soko tanga o penane bandel tina suka okomona ke eza na makambo ebele oyo nzambe alobeli biso. Bandeko nanga nakobanda nanu bwavana tanga, nakobanda bwe bandeko lelo toyekoli vraiment mwana na nzambe akoki ko vivre na se ya domination te. Vraiment eza liloba moko o nga dia na sepelaka nango pe lelo mosali na nzambe te yango na sepeli nango makasi. Nani akoki ko vivre na se ya domination bandeko? Est-ce que mwana eza motuna sko nazotuna? Est-ce que mwana na nzambe bakoki ko dominer ye? Molimo mabe ekoki ko dominer mwana na nzambe? Non.
non non non. Mwana na nzambe badominaka ye te. Tozoya koloba yango vraiment bien bolandanga na bokebi. Mwana na nzambe oyo abengami mwana na nzambe bandeko bakoki kodomine ye te. Nani oyo akoki kodomine mwana na nzambe te bandeko na ngai? Tozomona lelo vraiment na moya lelo eza na batu ebele bandeko na nga o bazomi pesa na makambo oyo nzambe azosepela na yango te. Batu bamipesi mingi na makambo o nzambe azosepela na yango te. Mutu azoko kosepela na ye a vivre na ignorance ke a vivre na solo. Bandeko na ngai yeba wana oza domine. Bible yebisi biso boye. Nzambe azali nzambe. Pe ya kotikala nzambe. Pe alobi mutu nyonso oyo alandaka ye asalelaka ye na esprit pe en vérité. Balobi na esprit pe en vérité. Wana nde abengami mwana na nzambe. Me lelo tozomona na mokili oyo bandeko batu ebele bazo vivre na vérité te. Batu mingi bazo vivre na vérité te. Bazo za vérité bazo cacher yango, bazo za vérité bazo camoufler yango esika ya vérité ezalaki bazi lokuta batie. Yeba yango yo mwana na nzambe oyo bengami mwana na nzambe me ozoko kambama na molimo ya lokuta olingi vérité te, ozali mwana moko oyo ozali kovivre na se ya domination ya makambo ya mabe ya monguna. Monguna na biso ezali diable. Monguna na biso ezali mutu oyo Yesu nzamba atindaki na se tango ye aobesaki makambo nzambe te, atindaki ye na se aya kosala misala na ye. Yango bandeko tozomona bato ebele na mokili oyo esika asala bolamu azosala mabe. Po nini ta mosusu mama na ngai alobaki na nga na sala boy, papa na ngai alobaki na sala boy, ndeko na nga ozokotela ndeko na yo soit disant mama Mimi Selunga peut-être akoki kozala mutu mabe. Yo esika otalisa mama Mimi Selunga mabe na ye, ndeko na nga yo oza koloba ozokozwa mabe na nga ozolekisa yango na liboso, ozosala nini ke mama Mimi azaka na ye mutu malamu et pourtant ke nga naza mutu mabe. Esika osunga nga ozosunga ngai te, ozodétruire ngai. Mais yo tellement oza na se ya domination, ozo vivre na domination na ignorance, olobi nini ke aza mutu na ngai yango wana fo na supporte ye. Ndeko na nga yo mutu supportaka na mabe, osupportaka mutu na mabe. Nalobi n'importe quelle personne, ezala mama na yo, ezala ndeko na yo, ezala papa na yo, ezala leki na yo, ezala yaya na yo, ezala voisin, ezala mobali na yo. Bandeko na nga tokoki kosupportaka bato na mabe te. Tokoki kosupportaka bato na mabe te. Soki mutu moko oyo ya yo proche na yo azosala mabe, fo kotalisa mabe. Yo koki kozala domine te na mutu oyo azosala eloko ya mabe. Soki yo oza na makambo ya nzambe, oza na eloko ya nzambe, yo okoki kozala jamais mutu moko oyo ke oza domine na molimo mabe. Soki oza domine même osambelaka na yo nzambe ndenge nini, okendaka église, obondelaka nzambe, osalaka makambo nyonso, opesaka badim, yeba yango ozali na molimo ya domination. Badomina yo ndeko na ngai. Yango wana mwana na nzambe take mwana na nzambe okoki kozala domine te. Foko kimaka kobebisaka melimo ya domination po eza malamu te. Soki mutu mabe adominaka yo, yeba yango ta musozo sambela malamu te. Oza sambela malamu te. Mwana na nzambe aza penza facile te pona molimo e domine ye. Pona mutu mabe adomine mwana na nzambe oya sambelaka ya solo bakokoka yo te. Tozomona na mokili ya lelo bandeko na ngai, mutu soka azotambola na solo, esika okuti 20 personnes be 100 personnes, ta mosusu ozala 3 personnes bakosepela na yo. Bato nyonso bakosepela na yo te, po yo ozotambola na solo, olingi betizi te, olingi mabe te, olingi buzoba te,
bato bakobenga yo oza mwana mabe, bato bakobenga yo oza ndoki, bato bakobenga yo oza impoli, mais yo reste comme ça parce que Bible elobi na biso nyonso oyo ezali ya mabe ekoki kodominaka bana na Nzambe te bandeko. Liloba oyo tozi lelo na mosele na Nzambe, vraiment eza liloba moko eza fort. Nga moko pe déjà se nazaka na sujet moko vraiment na sepela ko partager na bandeko. Bandeko na nga molimo o azana moto azana molimo na Nzambe akoki komemama na basentima te, akoki pe komemama na domination te. Soki oza mutu moko oza facile à manipuler, soki oza mutu moko peut-être mutu moko azo comprendre domination te. Domination eza nini? Nga mimisi nga naza mutu mabe, nasali mabe na nga, nasali mbeba na nga, na ye epai na lokolo oza pire nga, lokolo oza camarade na nga, oyoki pena mabe na nga keza boy, oyebeli penga mabe na nga mozo puyenga te. Mama mimi azaka ne mutu mabe te, mama mimi azaka ne mutu malamu. Seke ngai na domina yo supportaka mabe te. Esika mabe ezali fo kolinga kokweyisa mabe wana, parce que Nzambe alobaki yango. Biso tozali mwinda, mwana na Nzambe azali mwinda. Comment expliquer yo zali mwinda mais mutu moko ya mabe azoko dominer yo tout le temps, mutu moko azoko dominer yo tout le temps, yo mwana na Nzambe? Comment expliquer ozoyeba te ke mabe ezali mabe, malamu ezali malamu? Bandeko na ngai, toyeba kozala vraiment bana na Nzambe ya solo. Soko zali mwana na Nzambe ya solo, kima domination, zala kaka positive. Meme mubatu batelemeli yo, soki oyebe loko wana vraiment o bazo telemela yo eza mabe, bango nde baza mabe, obe yenda za mabe, me alingi kaka yo posala mabe wana. Ndeko nanga, yo fo linga kokima mabe wana, fo oluka kokima mabe wana, fo zala vraiment netre. Okoye kozala contre te, okoye kozala pour te, me fo zala netre, obe iloba na mutu mabe ya mutu. Parce que tozo mona na mokili oyo bato tozo bongwa na te, parce que entourage na biso déjà eza mabe makasi. Entourage na biso eza banani, soit bandeko na biso, soit ba parents na biso, soit bato ebele kaka oyo eza ke ba camarade tozi na mokili oyo. Soki wazana yo ozotambola malamu te, ye fale aloba na yo vérité, mais yo okoti lisusu na lokuta na ye po ozotala za camarade na yo aza moto na yo, bobanda kala bozaka. Bandeko nanga wana nyonso ezali ke moto zo vivre na se ya domination. Tolinga kokima eloko o babengi domination. Omwana na Nzambe okoki ko vivre na molimo bakoki ko dominer yo te. Molimo ya mabe koki ko dominer mwana na Nzambe te. Tozo mona mokili ya lelo malamu ekomi mabe, mabe ekomi malamu. Bato bazo sala mabe, bazo mona ke bazo sala na bango malamu. Bato bazo sala malamu, bato balingi bango te. Esika mutazo loba vérité, bato balingi te. Esika mutazo loba mabe, tellement bato baza dominer, bato bazo supporter mabe, bato bazo betela mabe maboko. Bandeko na ngai, ekozala pasi pe mawa. Yo muto ko ekozala te ba manipulaka yo. Soki muto za manipule na molimo moko swati eloko moko ya mabe, seke bondela Nzambe ya solo alongola yo na kati ya domination oyo ezoko domine yo, oyeba koboya solo, olinga lokuta. Soki totali na mokanda awa ya Ezekiel bandeko na ngai, oui, tozotanga na Ezekiel 18 kande na bina kobanda na 5 parce que eza vraiment molai makasi o akosepela akoye ko continuer yango na ndako ekosala nango peka Nzambe malamu. Bandeko na ngai, na Ezekiel 18:5 elobi, soki moto asalaka makambo ya malamu ya bosembo ekumisaka banzambe ya bikeko te, ekumisaka banzambe ya Israeli te, ya bikeko ya Israeli te, akendaka na bangomba te pona kopesa yango mabonza, atambolaka te na mwasi ya moto mosusu to na mwasi azali komona makila, anyokolaka moto te, ayibaka te, azongisaka eloko asimbaki po na yango.
azongisaka eloko azongisaka eloko asimbaki mpona niongo, apesaka bilei na moto azali na nzala, pe bilamba na moto azali bolumbu. Soki adefisi moto mbongo, asengaka likolo na yango matabisi to eloko mosusu te. Akotelaka moto ya mabe te. Tolanda bandeko. Esika oyo wana eza sikoyo na 8. Wana eza na 8. Akotelaka moto ya mabe te. C'est ça. Nzambe alingi batu oyo. Wana eza makambu oyo siko nzambe alingi. Soki obimaka na moto na mwasi batu te, defisaka bambongo na intérêt te ke moninga defisaki apres komi ya kofuta yo komi pesa ngai ngana isaki lokola mbongo na ngai ewumeli zongisanga avec intérêt. Nzambe alingi makambo wana te. Aye koloba na biso lisusu akotelaka mutu ya mabe te. Nzambe akotelaka mutu ya mabe te. Mutu oyo pe akotelaka mutu ya mabe akozala pini parce que nzambe alobi yango. Mutu o biloko o nzambe alingi yango oyo mutu oyo akendaka na ndako banganga te, mutu oyo asalaka mabe te, mutu oyo akotelaka moto ya mabe te, atalaka makambo na bosembo. Ndeko nanga, mutu oyo akataka makambo na bosembo, atosaka mitindo pe mibeko na ngai nyonso na ndenge ekoki. Ya solo ngai nkolo yawe na lobi moto ya boye azali moto ya bosembo akozala na bomoi. Bandeko nanga, totangi yango mwa muke bomoni yango. Bomoni boyoki bino moko. Soki bokene Ezekiel 18:5 okiti po tokoki kotanga eza kutu gu moko eza kitoko makasi na linga vraiment livre oyo na sepela na makasi parce que eza na makambo ebele kuna soko lingo tanga ngo nyonso okomona. Soki yo muto salaka makambo nyonso wana ya mabete, nzambe akozala na yo pe akosepela na yo kopesa yo bomoi. Me soko salaka makambo nyonso wana oyo awe lobi na biso pekisi biso yo salaka yango okozwa bomoi te. Okozwa bomoi te, okokufa, nzamba koboma yo. Eza nini bandeko nanga botomoni awa esika nzamba lobi akotelaka moto ya mabe te. Yango siko esika nga na se baseye na domination. Esika wana nde yango esali ke ngana ya kote ya selon molimo ya domination. Nani akoki kozala domine par l'esprit ya mabe. Bandeko nanga, soko kotelaka mutu ya mabe, mutu azo sala mabe, yo ozo kotela ye, yeba yango oza domine. Yeba yango nzambe asepelaka na bato oyo bakotelaka bato ya mabe te. Bible lobi na biso na Ezekiel 5 wana ti okiti wana na bakota ba 9 10 eyebisi biso tokataka makambo na bosembo. Bandeko nanga, tokataka makambo na bosembo. Meme obaloba dochi babaka egal ezala mwana na yo tozomona na mokili oyo bandeko nanga mwana na yo tangu salaka mabe me yo tellement oza mutu musuni mwana na yo mutasali mabe oza mutu moko oza domine na esprit mabe omona ka makambo nyonso bana no basaka eza malamu nyonso bana baninga basaka eza mabe mwana nako oza na faute esiko katela likambo malamu opesa mwana na yo faute. Ba mama mingi to salaka yango te. Ezaki oza domine. Oza domine. Orke mama okwe kozala domine te. Mama okwe kozala domine te. Esika nyonso mabe ezali Bible yepsi biso. Soki mabe ezali foko lobela mabe. Foko lobela mabe. Tokoki ko camoufle mabe esika ya malamu te. Toza malamu mabe tolatisa ngo poso ya malamu. Toko sungana ndenge nini bandeko. Toko sungana ndenge nini. Soki ngai mimi selunga nazo sala mabe. Yo ndeko nanga poto botama. Poza mwana mama nanga oza mwana papa nanga ozo puyenga na mabe. Oko sunganga mukolo nini bandeko. Pona za kamaradi na yo. Ozo mwana nga na mabe. Me ozo kwa kolobela nga. Tozo kwa koteya nga. Tozo kwa kotelemela nga ite bandeko. Oko sunganga mukolo nini. Seke ngai mabe nanga na edomina ngai. Apre ezo domine pe na yo. Po mabe Bible ebisi biso. Mutu ya bosembo akotelaka mutu ya mabe te. Fokata makambo na bosembo. Mutu oyo aza domine te. Akoki kokotela mutu ya mabe
plus jamais. Soki mutu azosala mabe azosala mabe. Mabe ezali mabe, malamu ezali malamu. Mais lelo tozomona na mokili ya lelo bandeko na nga, tozwi tokomi kovivre na camouflage, tokamati mabe totiango na esika ya malamu, malamu ezana totiango na esika ya mabe. Mutu o azosala mabe, bato bazobetela ye maboko, bato bazokokumisa ye, bato bazokopuse ye pena ke sala lisusu mabe oyo ozosala. Mutu o asalaki malamu, bato balobi ke aza malamu te, bato bayini ye sans raison, bato balingi kotosa, bato balingi memi mutu kati na yo moko ezoloba ke non ye aza na raison, mais tellement yo oza dominé, tellement yo oza na yo oza mwana na mutu nyonso. Nga te mutu nalobi, Bible elobi mutu moko te akoki kozala dominé. Tokeba na molimo ya domination bandeko. Soki yo mutu ozalaka dominé, dominaka yo na makambu ya mabe, oza dominé. Mutu asala mabe yo oepuye ye. Mutu azosala eloko ya mabe, mwana nazosala mabe opuyaka ye. Mobali nazosala opuyaka ye. Mwasi nasalaka mabe yo kuto monaka mutu ozokopuye yeba yango oza dominé na milimo mabe. Oza dominé na milimo ya mabe bandeko. Tokima domination. Mwana na nzambe bakoki kodominaka ye te. Ezaka nango bato msusu soki bakoki kodomine yo te, bakopeso bakombo ebele, bakopeso ndoki, bakopeso oza impoli, oza songi, opanzaka batu, oza boye, paske bakoki kodomine esprit na yo te. Mabe oyo bango bazosala yo lingi kosala yango te, tango koboya yango otelemeli yango bato bakoloba ke aza mwana mabe, aza boye, aza boye, bakokoma kokosela yo makambo. Me yo zala kaka na nzela wana, paske Bible elobi molimo mabe koki kodomine mwana na nzambe te. Mutu azotambola na eloko ya nzambe, mutu aza na eloko ya nzambe, molimo mabe ekoki kodomine te. Tozomona mingi bandeko, tozomona mingi mabe balatisi yango malamu. Tozomona yango mabe ekomi malamu. Esika olobela ndeko na yo mabe, esika otalisa ndeko na yo, esika otalisa kamaradi na yo te, eloko wana pena yo sali eza kitoko te, ozo camoufler ye, ozo kolisa ye na mabe. Yeba yango na yo na ye, Bible epekisi. Bible epekisi yango. Kende na Ezekiel 18. Eza pena ba verset ebele o ezopekisa makambu oyo. Bandeko na nga, menga lelo naza na Ezekiel 18. Obandi na 1. Ti sukisa na yo yango voma ndeko na nga, okomona makambu eza ebele. Edefata msona no tanga yango te. Tango mosusu nanu otanga yango te. Yo okomona yango, kuna okoluka otanga yango, okomona makambu nyonso eza kuna pe okokumisa nzambe. Soki nzambe asungi okomprendre makambu ebele, okokumisela ngo nzambe pardon. Tolongwa na domination. Tolongola molimo ya domination. Mwana na nzambe okoki kozala domine te. Mwana na nzambe bakoki kodominaka yo pamba te. Okoki koyinaka batu te. Okoki kozalaka mutu moko te mabe edominaka yo na facilité. Esika mabe ezali, benga yango mabe. Esika malamu ezali, benga yango malamu. Kozala mutu te oyo ke osiportaka no kaka mabe. Esika mutu aza mabe, esika eloko eza mabe, yo okendaka kosiporte, okomisi mabe wana malamu. Nzambe alingeli biso eloko wana te. Nzambe alingi eloko wana te. Soki yo mutu ozo vivre na se ya domination bandeko, yeba yango foba obondela makasi. Bondela makasi. Nzambe alola longolo na molimo oyo ezaki edominaka yo. Comment expliquer yo yeba koyeba teke okoka ko comprendre teke oyo mutu boye azomemanga na mabe, eloko boye eza mabe na koki ko memana na eloko te, me yo zo memama na molimo wana ezolobela yo pe eloko te. Yeba yango ozo memama, ozo kambama na molimo ya domination. Mabe ezali mabe. Nzamba lingaka mabe te. Nzamba tindi biso to sala mabe te. Nzamba tindi biso to puye mabe te. Nzamba tindi biso teke to salaka mabe batoto ndeti nga nazo sala mabe, yo poza ndeko nanga, ozali mama nanga, ozali ndeko nanga, leki nanga, oya kopuye nga, okozongisa nga na nzela mokolo nini? Totalaka masolo nini tozosola na batu, totalaka nini oyo puyaka ya mabe.
soko yebi kozaka moto puya kaka esi eloko ya mabe ndeko na nga tango yango ya kotika paske nzambe alobi tokoki kozala bato moko te oyo tozotambola na bazotambusa biso na molimo ya domination. Soki yo mwana na nzambe oza domine yeba yango oza ya kobunga. Oza ya kobunga. Po papa na biso aza na likolo azali supérieur ya ba supérieur. Moko te akokani na ye. Yo pe mwana tomona yango na mokili oyo. Soki papa na yo azali mokonzi, yo pe mwana oza mokonzi. Soki papa na yo kaka mwana général, lobi po mwana pe misu pe batikeli yo pe charge ya papa na oyo po komi général. Tomona pe bamboka mususu ba président bakufa, obi ava kufa atie pe tomona pe ba pasteur ebele mwana na ye moko asili makasi alobi ke mwana nanga a remplacer nga ponini oza mwana ya pasteur oza mwana ya mokonzi yo po kokoma mokonzi. Bandeko papa na biso soki azali likolo ya nyonso eloko moko ekoki kodomine ye te, eloko moko te koki kodomine nzambe. Comment expliquer mwana na nzambe ozalaka domine na milimo mabe, ozalaka domine na makambo ya mabe, opuyaka noka makambo mabe, esika bato bazoyina batu yo po kei koyina, esika bato bazotonga yo po kei kotonga, esika bato basalaka makambo mabe yo lingi kozanga wana te. Oza na se ya domination ndeko na nga. Oza na se ya domination. Totala tango. Tokomi na tango ya mabe bandeko. Tango eza mauvais, tango eza mabe bandeko na nga. Mokile komi kotambola makolo likolo mutu na se bandeko. Keba nani yo kopesa litoi. Keba nani yo kopesa litoi. Litoi na yo. Reserve yango pona nzambe. Reserve litoi na opona makambo ya malamu. Yo moko foyeba kosala analyse penda ya conscience na yo ke ofandi pendo lobi memuta loba nanga likambo boy aye ko tozomona bato ebele bandeko mutu mususu abomi muninga sala eloko te azwana problème na mutu te azwana na ye likambo na mutu te bandeko na ngai ozwana na ye babete ozwana na ye problème te me mutu wana ayini yo po soi disant ayina deja mutu moko ayinisisa yo ye pe ayini yo me yo mutu oyo yinaka bato ozana problème ya muninga te po na likambo moko boye quelconque oyo yebi na yo te ndeko na nga yo ozokama to yini muninga bandeko na nga yeba yango ozosala ozovivre na se ya domination. Ozo vivre na se ya domination. Nzambe alingi muta vivre na domination te. Eloko moto azana eloko nzambe ko vivre na se ya domination te. Yeba ko telemela mabe. Yeto yeba ko zongisa bandeko na biso na mabe na malamu. Soki moninga zoko bima boye ya des fois bato ebele tozokoka ko bongwa na te, tozokoka ko tika mabe te po bato o tozana bango toza entouré, bato bazana entourage na biso, nde bazokoka ko tikisa biso mabe te. Ngandeko na bino miselunga soki nazo sala mabe. Yo ndeko nango za pene nanga yebisa ngai mabe nazo sala, mais soki ozo puye ngai na mabe nanga nazo sala, nako changer mukolo nini, nako tika mabe mukolo nini. Omoni ke na yo na ngai toza ndenge moko, siko lokwa toza ndenge moko yeba yango, soki nga na okende lifelo yo poko kende lifelo, foto yeba ko telemela mabe bandeko. Toyeba ko telemela mabe. Ezekiel vraiment na lingi naza posa te video na ngeleka mulai za lebele parce que video ya mulai epesa rapasi ya defolobi makamoko ya kitoko na kati ya video na biso tozana ba chaîne ya mike bato ebele ba mipesa me na ba chaîne ya menene yango na linga kosasu ba video ya milai vraiment te po ba video ya milai ezo pesa pasi po bato na suka batala yango olobi makambo ya kitoko opètre benergie mais omoni ke mutu bato penda musu bazana difficulté ya kolanda or ke makambo ya malamu eloba makiwana yango pena nazo sepela na ngai kosala mingi ba video ya milai te po tolobi o eza essentiel tolobi o eza très important pour vi message ekomeli mwana na nzambe ke tosala ba video ya milai ya kozongela ka ba maloba ebele eza vraiment kitoko te bandeko na ngai na sepel makasi koya liboso na bino kaka ndenge na epsi bino tosololi bandeko na ngai
biso bazoteya biso pe tozoya koteya po yo ntango mosusu okoki koloba makambo nga nazoteya yo so oyoka yango oyebi yango. Me eza na mwana moko, eza na mama moko aza ignorant, eza na papa moko aza ignorant, eza na mutu moko oyo ayebi ke makambo oyo ye azosala eza nango malamu, azoyeba te ke aza na se ya domination, azoyeba ngo te ke mwana na nzambe bakoki kodominaka ye te. Ndeko nanga babenga yo moto mabe, babengo motema mabe, babengo motema makasi, me yo yeba yango soki moto azosala mabe okoki kokende sala pe mabe moko te na ye po yo ozovivre na domination, na se ya domination. Lobi mutu wana soka kokende kozika yo pe okozika na ye elongo. Toyeba kosalela nzambe na bosolo, tolinga nzambe na bosolo, tolongwa na se ya domination. Mabe soki eza mabe, tia yango na esika ya mabe, totika kokamufle mabe esika ya malamu po nini yo balinga yo basepela na yo. Soko ozosala bongo fo oluka elongi ya nzambe makasi, luka elongi na nzambe mama obe papa elenge, luka elongi na nzambe. Luka elongi na nzambe. Mama na yo azosala mabe, yeba kofandisa mama, loba mama ozosala mabe. Papa na yo azosala mabe, yebisa papa na yo, papa ozosala mabe, eloko ozosala nga nazosepela nango te. Ndeko na yo pozaka ndeko na yo te, nde yango yo fomona ke fona kotela ye, opesa moto aza na raison na ye, opesi ye tort parce que yo ozokotela ye aza ndeko na yo. Wana eza makamba musuni, makamba molimo ezoteya biso bongo te. Mabe ezali mabe, tokoki kokamufle mabe esika ya malamu te. Bandeko nanga toza conscience, tozoteya tozoleka, tozoteya tozoleka. Biso vraiment boteninga regret te, bakombo nyonso bokobenga nga eza bienvenu. Mwana nzambe, mama pasteur, mama prophétesse nzambe ka moto ayebi. Na mukili onga soye natali kaka nyonso ekotikala, yango wana soki nakena na makambo susu nazongaka kaka na se ya makola nzambe, nazongaka kaka na mateya ya pete, nazongaka kaka na Bible po wana nde eza nzela chemin ya Mimi Selunga oyo nzambe akosala lobi ye moko ayebi nani oyo akosepela babenganga. Vraiment bandeko nanga bosabone makasi na chaîne ya mwana bato ya nzambe. Nzambe alola kopambola bino. Merci beaucoup na balandi nyonso bolandaka chaîne ya Mimi Selunga. Yo nano sabone te, sabone tindela moninga video, tinda bo partage aka makambo mabe te, bo partage pe makambo ya malamu. Mutu mususu azoba lokola ayeba ngai kala, lokola ayebi ngai Mimi, yesusu azoba makambo nini. Ndeko nanga partage video ekomela bandeko mususu. Mutu moko ayebi te bolamu o nzambe ata étoile ya moko na moko toyebi yango te, nzambe ye moko ayebi. Soki moninga azoteya, soki moninga azolamba, kende ko supporter ne loko o moninga azosala, lobi yo pe bako supporter no loko oyo osalaka. Bo supporter biso, to surtout ngai na koloba na pa nanga na ya awa na YouTube pona ko porter implice surtout na makambo ya nzambe, pona yebi nyonso ekotikala koleka, me liloba na nzambe ekotikala koleka ta mokolo moko te. Merci beaucoup la famille. Nzamba mona bino apambola bino. Vraiment na souhaite bino ba dimanche kitoko. Bye bye.